Une seule adresse, un seule agence sur rue Léon, Global Express. Kinshasa Luanda agence ezaka be moko. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, oyo komona biso. Ofuti awa na Poto, tosalimaka nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya Poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo, vitesse de diffuser. Global Express, soki bato bapesi nga confiance na Paris awa na Château Rouge, donc seki mosala ezali. Biso na kati ya Global, donc confiance. Patrick Malavengi oyo asali biso na Rue Léon, nayebisi yo te, mbongo kaka sikoyo. Yo mo moto okoyebisa bato na yo, famille na yo, soki bazwa na ntongo, soki bazwa na midi, soki bazwa na pokwa, kaka yo. Global Express, accueil, rapidité, sérieux, confiance. Ah, bato balelaka na bango te, mpo awa si eleka. Global Express, 16 ans d'expérience. L'expérience compte aussi. Baprix na biso, bomoni ailleurs na baconcurrent na biso baza plus moins que biso, torembourse bino différence fois deux. Kote wana commentaire eza te. Global Express, bakotelemasa. Global Express na Paris, toza na métro Château Rouge, rue Léon numéro 25. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi, de 9h30 à 19h30. Nkolo Jésus akozonga, mbongo akotindela bayekoli na ye, akotinda yango na Global Express. Bayohane, Baisaki, Bayakobo, Badavidi, bango to bakozwa na Global Express. Donc soki olingi obenga biso, obengi biso na numéro fixe na biso, eza 01 44 92 82 85, to na kokopesa na ndenge na biso babelge, tokoloba 01 44 92 82 85. Wana eza fixe na biso. To bokocontacte biso na numéro na biso ya portable, ezali 06 52 56 67 16. Wana eza banumero de contact na biso na baoyo nyonso bali kobenga biso.